40 000 dollars. Il y a André Kimbuta, Pona, Kimbuta leka. Kimbuta tika ni biso ba fulu awa partout na Kinshasa. Caméra yo bozolo ba caméra. Caméra yebi mbo wa l'état, mutu nyoso ayebi. Te lisola caméra bati lelo bozana ba preuve la kisaita. Mama ba preuve zebele. Na tuna yo banda caméra kufa. Me banda caméra kota boloko. Yo qui lisusu nani akufi na présidence de la République. Dans mon caméra zalaki. Bozo ko accuser que Zela. Maman yo za muta vérité, si kama pela lo ba vérité. To mona ki bandeko ya bakata katanga. Bakota ki bayeba kanga RTNC Lubumbashi pe bacha drapeau na bango ya état indépendant ya Katanga. Ozi Mobutu, ozi lisusu na musée. Ngai tango na yo ba bato bazokubisa Mobutu. Bato bazobetela Mobutu ke notama Mobutu ozalaka bien. C'est Mobutu numéro 1 da Bobimboka oyo. Bonjour, na babonné News à Vérité Universelle. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois. La émission na bino les news de Joyce. Les news de Joyce c'est toujours wana kaka pona ko memela bino. L'actualité ne sont pas za kanatara pona ko memela bino rien que la vérité. Po biso awa lokuta et les kakate awa ezala kaka vérité la vérité. Je passe derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman. Osemi de énergie et ne mbala moto mobiba. Et je dis un grand merci, un grand bonjour à mon boss, à mon papa, à Maître John Motema, maman Micheline. Je dis bonjour à mon superviseur, Papi Okongo le coefficient frontière. Je dis bonjour à notre secrétaire Babi Ritana la race, à moi ça me pousse à Talo. Je dis bonjour à toi Francis Amanrit au monde par rapport à Taille la patronat. Je dis un grand merci à toi, un grand bonjour à toi Naomi Beka, rapporté monnaie magique. Ndekane sarabino bino batbolandara biso bino vraiment bato bozara wana ka pona kotala Joyce Tumba autrement dit bezina de la presse nazaraka a pona osala la bino musala na émission na biso lelo en tout cas to yabi moko ya ba président ya ba parlement debout na ye vraiment to kopeta na vraiment to kobeta masolo na vraiment ko la vérité na kata plateau na biso to kozana trois sujets na biso o to ko aborder na kata émission na biso to ko solo la makambo ya sommet o il fallait ça na manakoma. Deuxième sujet na biso ezali ba massacre o salami et salami lisusu na Katanga. Troisième to kobeta masolo de ko Fayulu na Adolphe Musitu bazo la nini peso simbate na kosenga na Osemi do énergie fongole na caméra na yamba déjà invité na kata plateau. Bonjour président. Bonjour maman Joyce. Président, bonne santé. Nangolu ya Nzambe ça va Nzamba zo batela kaka ndenga zo batela Congo. OK, kaka ndenga zo batela Congo. Président na carte émission et le biso otala vraiment caméra pour bela bat pour vraiment na besoin batale le président mais président otala likolo président otala na si président. Tokota en actualité to bagala si na biso na boso. Sommet, il fallait ça qui est chef de l'État, il fallait que demain, à notre grande surprise, et Salamité, chef de l'État, à Kété, et puis, news, et ça, bimébélé, pour moi, news, dès qu'on m'a et comme information, ce que ça a vérité, pour biso à craindre que la vérité. Pourquoi d'abord, et ça va pour moi, avant tout, on a news, on a quelqu'un qui va Merci, Maman Joyce, pour la moutuna. Pe mutuna otoni ezane ya mama yango ya yambo chef de l'État Congo ezaya ye Congo ezaya ye ndenge likolo ezaya Nzambe République démocratique du Congo ezaya Tshisekedi nde aza mokolo Congo bazami balete ezaya yende mokonzi ya mboka o sommet à Goma oui. Na initiative ya chef de l'État nde a décidé ki sommet wana ezala mais ezala makambo ebele oyo esali ke sommet wana ezala te ezala ki prévu que mardi passé pour le lot oza mardi le 29 mardi passé chef de l'État makolo na Enyata na est ya mboka na biso précisément na ville ya Goma pour na bakuta na landeko président ya Rwanda Paul Kagame ya Burundi pe Uganda pe na président ya Angola réseau ya Yambo où est celle que chef de l'État a kendete kaka mardi wana azalaki na discours où est sengelaki asala na Nations Unies
Nations Unies, toza Sirbisonio Sotolandaki, notre président, par vidéoconférence, à cela qui discours wana, oyo il est kaki les Nations Unies, oyo ba président nyon sur le monde balandaki. Mais la likambo etali makambo ya rencontre wana. Rencontre wana ezalaki na mwa ba kokoso pona ezala te. Pourquoi? Parce que ndeko oyo président ya Burundi oyo a remplacé Kouaziza jour oyo ba investir ye. Alobaki boye batiteli lettre ya félicitations par ndeko Paul Kagame. Alobi na munoko na yeke ye malamu a traité na mboa qui a traité na Kagame. Il y a déjà un problème. Ce qui peut poser Museveni na Kagame pe bazoyo kanate. Donc et ça là qui le coule en kokoso. Mais tout le monde qui avant mardi wana si je me rappelle bien vendredi tout le monde qui ministre non ambassadeur ya Uganda oyo ayaki kokutana na Marie Tumbanzeza ministre ya affaires étrangères mboka na biso Congo pour la koloba na yeke bango baza prêt pour la sommet wana. Donc na lingina ya na bato oyo bazolo ba n'importe quoi que Tshisekedi akimi sommet Tshisekedi toyoki nyonso o basala ki memo aza kaye akoki kokende na akoki kokende goma te ko fakende na kamere mais na lingina yebisa bala mboka bayoka malamu mboka oyo IDPS et Bundi litia IDPS état de droit état de droit de lit oyo Etienne Tshisekedi wa Mulumba erase mémoire oyo abundeli lelo tozo kotsa état de droit caméra yo bozolo ba caméra yebi mbo wa l'état mutu nyonso ayebi de l'isola caméra bati lelo bozana ba preuve pour la kisaita mama ba preuve ezebele na tuna yo banda caméra kufa be banda caméra kota boloko yo qui lisusu nani akufi na présidence de la République. Dans caméra zalaki bozo ko accuser que zela okata te mama nala yo za muta vérité si quand appelle la vérité pe la kubanga ilo côté caméra oza congolaise comme moi ndene tozali awa banda caméra koti boloko yebisa moyo ki mutu nini wa akufi lisusu na présidence banda caméra kota prison toi qui zété que yenda bomi mais tozolo ba bien que banda koti boloko yo soyo ki que mutu akufi lisusu na présidence ata mon côté ozala réponse au pesa ata mon côté akufi na kanisa ita muso répondre ngai caméra olobi ba preuve ezate mais ndeko Jamal alobi awa bien alobi na mbongo oyo 57 millions oyo bazwaki. Mais Jamal a 3%. Ce qu'il est là, ce qu'on tambolaka pour la koluka, information. Dans la tite au Kende. Kende c'est quoi na parquet général, procureur général, Aza, na ba preuve nyonso. Oyo ya ba téléphone, babandaki ko solo la. Pe na ba vidéo. Oyo babandaki ko chambo na banque, babandaki ko mbongo ko chana banque, ne ba transfert na bango babandaki ko sala mbongo babandaki ko yiba. Kamere ayibi mbongo ya l'état eza acharnement te eza te o dossier moko politique non otuna ki likambo ya este nazonga na likambo ya este pona loba yo este Congo eza ya Tshisekedi akokende na ministre oyo aza na Belgique eza na makambo important oyo ake Belgique kosala soki mwana mboka Félix Tshisekedi azongi mini sommet ekozala kobosana te ki na 2021 Félix Tshisekedi président ya Union africaine pe Congo ekozala capitale ya diplomatie africaine. Donc avant beta diplomatie ezala libanda okende wapi il faut obanana na Congo parce que diplomatie Afrique ekofana na capitale ya Kinshasa, capitale ya RDC otobengi Kinshasa na mboka o. Donc omoni nazo ebisa bandeko na lobi boy Tshisekedi omoni aigle abanga tempête te soki amoni ke tempête eza makasi amataka likolo po atala malamu nde Tshisekedi amanti yake Belgique akozonga konata Goma eza leloko ekoempêche Tshisekedi te ezala INC ezala nani ezala mutu moko te oyo akoempêche Tshisekedi yoyoki te porte parole na bango basanctionne pourquoi ezala mwa groupe ya bato basanganaki mpona
makambo wana bazo manipuler bango et pas bato toyebi malamu oyo régime euti koleka pona kobebisa image à chef de l'état mais zéro. Mais na yebisa mobilisation eza makasi na Goma, équipe d'avance eza kuna tozomona ba pancarte eza partout. Ville à Goma babazozela Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo balobi soki akiti changement ekokota pe kimi ekokota na mabele wana eza mboka na ye akokende pe bandeko wana bakozala ekozala par vidéoconférence kaka lolenge sommet ya Nations Unies euti koleka nde ekosalama naza sûr que na répondre na mutuna na yo. OK, pourquoi moi de côté bibiwana pourquoi t'es que ndenge ezaki liboso fallait kaka kende Goma, pourquoi kende ki Goma te fallait na banana Goma après Goma ndake Belgique comment dit ndeko nde ba yimboka ba kolo ba fallait na banana Goma après Goma ke Belgique ya moni bata yente balobi ba yebisa babi ba news ezole ka babi bata yente ba saki président acha makona Goma te po Goma c'est sika na ede na koloba na yo lobi bien il fallait kende na Goma na uti ko ebisolo ko moko awa omoni aigle soki amoni mupepezali mupepeza makasi amataka likolo poatala malamu oke komata na likolo ndeko permettre amona musika Félix Tshisekedi akokende Goma. Goma eza ya Tshisekedi, Congo eza un peu eza indivisible. Donc mutu moko ta kokiko lo bana mboka oyo ke Tshisekedi konyata awa te yende akopesa ordre. Yende azokamba mboka oyo eza na mboka ya batu mususu awa te eza Congo oyo aza numéro 1 ya mboka oyo batekaka oyo bakabaka oyo baboma avant zonga na nina oyo kinana makambo ya Ogefrem te Ogefrem entreprise ya Congo eza na kati ya Congo mais futaka basoda ya Tanzanie na ba policier awa policier ya Congo na régime ya Kabila atika policier na 60,000 45,000 francs congolais mais ba policier na basoda ya nini oya suka bazozo $500 Kabila tongi ba université atongi ba château ba grand hôtel ba stade na Tanzanie mais awa la République démocratique du Congo avec Katolo Kazaka Tangia tongi le côté donc à Belgique ezala makambo important oyo akei pe akozonga na lobi na yo ke kanga date ya lelo toza le 29 septembre eza kutu mukolo na botama le 29 septembre lelo na lobi na yo sommet wana ekozala soki ezali te yaka place oyo nasangisaka bandeko ya parlement debout yaka okokuta ngai pe tuna ngai pona ni chef de l'état keite bandeko nyonso bazosala makelele INC saza lelo bakoloba te. Pour ton information Vital Kamerhe aza condamné 20 ans de prison 20 ans oyo azali balobaki boye 10 ans akotikala kwasime ba faire public te c'est-à-dire INC wala na 10 ans wala il faut kufa bakoboto la personne juridique mais ba INC wala ba tchaka bino pe moi pour ba tindika bino l'élection ba poussera bino pe l'élection ba tchaka bino pour mais lelo bo balukeli lelo bo beba ni bino na bino bozo respecter pe ba poison moté to mona ki a INC zaki na sima na bino na era élection et bande ko soutenir bino biso to boy mutute INC ezaka Vital Kamerhe te Vital Kamerhe nde azo abandaki ko représenter INC lokola Vital Kamerhe akoti boloko ezala bandeko bazana kati ya INC oyo bazali pe bazana kati ya gouvernement yobi ba ministre ya INC te o bazana gouvernement est-ce que balobi to le gouvernement pour la caméra à côté l'infraction est individuelle c'est-à-dire Kamerhe asali mabe kotika la mabe tolanda ki chef de l'état totala ba yango pe na ba télévision na ba chaîne mususu a autre occupé kotanga Congo te pour la respect ya Universel TV na lobi boye alobaki boye atoza mwana mai na ngai ata totanga na yo ata tolia na yo soko yibi boloko ezali kambo ya kobomba te Vital Kamerhe ayibaki lelo mama ozomona ba sorte de mutualité esili na absence na yete tango ezalaki blocage misala ozotambola te mais lelo misala oyo yatikaki inachevé lelo misala esili eza clair ba balingi ba preuve bakende na debonom bamona sorte de mutu esili bakende na Mandela bamona sorte de mutu esili bakende na pompage bamona esili bamona ya changu nyonso ekomi na suka esili oyo toyokaki
que Kabila kangamaki na mbouteillage wa tikala kokangama te même elle soi-disant tata na yazalaki pe tango aye kokoma mokonzi pendant 18 ans atikala kokangama na mbouteillage ata mokolo moko te mais mokolo wana kangamaki amati likolo ya sorte de mouton amati likolo ya sorte de mouton de permettre aleka donc bisala oyo ezalaki freine mpona ndeko Kamere azolia en désordre azoyiba en désordre soki olingi na kota na mozindo est-ce que oyebi Samibo eza kombo ya nani eza kombo ya mwasi ya Kamere eza kombo ya Kamere ya mwasi ya Kamere Samibo oyo yokaka Samibo balobaki ke eza entreprise ya Jamal alobaki yango alobi ba vérité pe Jamal aza prêt pona nini procès appel Kamere azokende te lelo akosani malade ya lokuta tozana eti suka pe akobima te atake na sanza atake na moi atake na se ya mabele ake panzambe kuti bosote kote dans mesure de grâce pesade maman Edi Kapena asali combien des années na prison Edi Kapena asali combien des années yo soki Edi Kapena beli osoki Edi Kapena ke santrenga moza mobali kanga mutema oza mobali oyo lona kidozobuka même Bible lobi c'est qu'un homme aura semé il les moissonnera yango zobuka lelo kanga mutema tozana yo zala kuna oza elembo ya pouvoir ya Tshisekedi pe baza ebelo bakolanda yo baza ebele bakolanda ona boloko wana po bosala kikamarade na bino na kati bino bamiyibi ya Congo babomi ya Congo baini ya peuple congolais tozana bino tisuka. Ok, tout le monde est sous le président, tout le monde est sous le Lubumbashi, bah pour penser bilo quoi, PPRD, bah le basoda bah vite au côté daté. Pourquoi? Ah, eza mutuna malamu. Omoni na koloba boye. Mboka na biso na lobaka yango ernyos tu. Omoni Tshisekedi. Nazolobela mingi makambo ide pesa te na lobela nde Fati Beton. Tshisekedi aza Océan et yambaka bosoto te. Soki eloko ya bosoto koti na kati ya Océan rejetaka yango. Ezalaki samedi. Donc butu ya vendredi tokoma samedi. À partir ya 1h des heures. Tomonaki bandeko ya bakatakatanga. Bakotaki bayebaka RTNC Lubumbashi pe batia drapeau na bango ya état indépendant ya Katanga. Plus de 300 éléments ya bakatakatanga. Bandeko o bazui frappe en désordre. Bazui frappe en désordre pour Tshisekedi aza na Nzambe. Webi mboka oyo Mobutu alobaka vaut mieux asala pacte na Satana. Pe alobaka après moi ekozala délige. Toyekoyoka musée un musaye azu pouvoir alobi la guerre ça sera longue et populaire. Donc richesse o batikela biso na mboka oyo ezana nous délige pe eza guerre. Et pas le président obi bale balekaki. Ozu Mobutu ozu lisusu na musée. Ngai tango na yoka bato bazokumisa Mobutu. Bato bazobetela Mobutu ke nata Mobutu ozalaka bien. C'est Mobutu numéro 1 d'abomi mboka oyo. Abomi mboka oyo. Akabi mboka oyo na Satana. Pe asali akoki kosala. Mais tu es comme on a Félix Tshisekedi Chilombo a eu pouvoir. Alobi te batu oyo bazalaka na pouvoir après ngai. Balobaka maloba. Maman soki nazala posa na lakela mwana na ngai na kolakela ete na kobete masasi na koloba maloba. Tout le monde a une histoire ya Noé. Noé meli après bisale ici la langwe. Mwana na ekana. Mwana na ye aya kuti papa azalaki ni. Tamu papa la muki. Non, aye ake kobenga bandeko na ye. Papa alangwe azakuti mutakala. Oya aye na dra, aye na nenga sima finiki papa. Mais tamu papa la muki na pongi. Alakeli koko na ye mabe wana pe toyebi histoire malamu pona biso bato tosambela. Donc mboka na biso balakela kaya mabe na maloba. Siko maloba wana pona elomba likolo ya mboka na biso.
esengeli kaka maloba mutu oyo eza maloba ya pasteur te eza maloba ya mutu moko te prophète moko te mais eza maloba mutu moko oyo akozala ra moko na bango lelo ko tomonaki Félix asalaki awa na stade de martyr anile maloba nyonso ya condamnation oyo esalamaki na Congo po aza chrétien mpe abangaka nzambe tozwa nanu président moko te na mboka oyo sincère lokola Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tozwa nanu président moko te oyo aza na bolingo ya Congo koleka ye moko lokola Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo totikali kozwa ye te mpe toyebi te soki akozala donc yango tolobi fati mpo na ngai nalobi ti akomona ke alembi nzoto elembi etatiki Congo asali yango annulé maloba ya condamnation nyonso oh la guerre ça sera longue et populaire oh après moi ekozala délige oh asala pacte na Satan annulé maloba wana nyonso na stade de martyr lelo ko esalamaki bato sikoyo baza na monde ya molili oyo bayebi nzambe te basi bacomprendre makambo ezali basi bamoni deja bolamu ya Congo na makambo eleki samedi na Katanga mama na kati ya mboka tozalaka na ANR oyo tobengi service ya renseignement toza na la police toza na armée oyo baza na ville wana ya Lubumbashi bato oyo soki otali bango baza bato ya bosoto balati barafia bakangi bakitenge ya rouge na mutu misusu na minduki misusu na babiloko na bango soi-disant bato ya kisi mais kisi na bango ekoki koresiste liboso ya FRDC eloko ya makasi bapoudrier bango lokola na filme mpe misusu bakangami bao bakendaki na prison mpona kobuka prison bazwi atata ya kobuka te bao bakendaki na RTNC mpona kokanga RTNC mpo balobaka ekatanga ekomi indépendant bakoki kosala yango te mpo na nini mpo na Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine akaba moko na maboko na nzambe yango mpo na omeka kosala eloko moko ya mabe na Congo il faut to na nzambe nzambe soki accepte ndo kolonga omoni makambo même makambo ezosama na este ya mboka na biso eza baje nazoloba na oke kala mingi te makambo wana ezosila nde omoni bandeko oyo ya Lubumbashi basepeli te parce que problème otoza na mwana Congo ezali kama kobomba te c'est Kabila problème oza na Congo batueri makambo nyonso c'est Kabila nde aza à la base ya makambo wana nyonso tu information tozwa il paraît que à partir ya jeudi Kabila azalaki il paraît les karaté pour eux ça va rien que la vérité il paraît okoki kopesa ngo abonné à vérité universelle te il paraît les karaté eux ça va kaka des vérités de likolo la vérité mwana mo il paraît to tchango non pembe OK toyoki kazalaki na Katanga jeudi makambo esalami samedi donc na uti kolo ba mboka tozala ANR tozala la police tozala armée comment bato wana place oyo bazalaki soki na zamba balongwe ti bayebele kokoma na Lubumbashi na ville ya Lubumbashi parce que kokoma na Lubumbashi faut autre na village est-ce que service à sécurité ezate service à renseignement ezate donc il y a complicité eza makasi ezala gouverneur Jacques Kabila ezala ba autorité nyonso ya Katanga baza ba complice mais toyoki déjà premier ministre alobi ba auteur ya makambo wana pena ba complice baleka na justice tozoze la justice esala musala na yango nde tomoni bandeko basepeli te na makambo ya Kabila bakeko atake parti ya Kabila bapie te oyo bapie me basakage bazozwa biloko nyonso oyo eza na kati ya PPRD kobuka bakiti kobuka bapapie kotumba mpe la police alobi akokota makambo wana te donc aujourd'hui les Congolais ont compris que le problème ya Congo eza Kabila problème ya Congo to lukanga gauche à droite te Kabila afondelaki mboka oyo bozwi ya Congo na bapaya bolamu ya Congo na bapaya awa na Congo zéro atikali bapolisier 45 000 60 000 na reine na ye pendant 18 ans asali ya pouvoir atikeli basoda ya kuga oyo tobengi garde républicain balalaka na bakarton soko otali batie bakiteni yo alali ata oyo afandi na mwasi na ye kuna voisin azoyoka atiki bana bafutangaka likolo ya baniere
mais Tshisekedi Félix Antoine Tshilombo aye na monta muke lelo ba maison préfabriquée ya na Kankokolo lelo soki oke na Kankokolo okomona lolenge bana basoda bazotanga bana ya poto bakosa bazotanga na ba classe oyo eza na climatiseur eza confortable que mwana azotanga lolenge sengeli. Donc problème ya Congo eza Kabila eza mutu mususu te kala mingi te histoire na yezo sila. OK président na ko koloba boyo bozomona te ke na to commence te lokwa IDPS comme ko banga élection 2023. Mama na le élection tête le bien za lobia ata le bien za lobi awa hein mutu ko gagner Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azate na lo bana boye omoni Félix aye kozongisa Congo na état nango original. Bon Congo ezalaki lisusu pays te na concert des nations soki babetaka lisusu lisolo ya Congo te. Congo eza kaka esika kaka soki balingi baya kopie bapie soki balingi baya kozwa bazwi bakei babomi basali nyonso. Mais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye mpona kozongisa Congo na état nango original. Likambo ya élection oyo tozolobelela tokomi nanu 2023 te toza nanu na 2020 ça nous reste 2 ans et demi pour na 2023 ekoka po toza siko na 9e mois tika naloba na oboye jamais élection ya malamu ekoki kosalama na mboka oyo soki recensement esalami te. Recensement pourquoi? Tata moko te na mboka tata moko te na ndako akoki kozanga koyeba nombre ya bana na ye. Tata moko te na ndako akoki kozanga koyeba bakombo ya bana na ye. Mboka oyo bato ba gérer yango la majorité baza bapaya. Bapaya nde ba gérer mboka oyo. Eza te ke ba congolais bapaya nde ba gérer mboka oyo. Yango il faut tokende na identification ya ba congolais comme ça konza mboka soki akopesa batu misala ayebaki na mboka nazalaka na batu autant ba chômeur baza autant toza le seul pays au monde où le président de la République a eu nombre exact ya batu bazalité dès tozokende na recensement. Belgique ye wana boy kotika la sima noko oyo akolonizaki biso alobi aza prêt pour la kosunga biso parce que belge nde ayebi mboka oyo malamu. Belge mutu akabola mboka oyo na ba province. Belge mutu ayebi carte ya Congo malamu nde loko oyo ezosalama. Tozobanga recensement te, au contraire bango nde bazobanga toyeba identité na bango toyeba bauta wapi. Toza na ta lelo na Congo toyeba nani aza nani na mboka oyo. Biso tango tozala na parlement debout togangaka base omota wana zoganga batana sala tongo leboko likolo base chemise matake mango elezo monana Mobutu apesa biso carte ya liputa na 1982 banda 82 ti lelo mutu azala carte wana te. Vrai congolais azalaka na mango ele yanga soki na tongoli chemise okomona yango vrai congolais azala mango ele mais bato bazala mango ele te nde bazobanga. Toyoki lobi ndeko Fayulu kolobake 2023 élection pas question il y a recensement yepo na ya li recensement te. Donc ils ont talisa réellement que aza étranger aza mwana mboka te aza étranger nde loko azobanga tozokende na recensement avant makambo nyonso élection esalama tozokende na recensement pe identification ba congolais nyonso un point barre. OK bana mboka kande ne sakabino lelo komoto yabaki moko ya ba parler ya ba président ya ba parlement debout deka ne sakabino bo s'abonner bo partager kabamo la émission koti ba like na bino wana saka bien ba message na bino bo partager kande ne sakabino lelo komoto za moko ya ba président ya ba parlement debout tozo beta tozo lia ba bi aso tozo panza teke tozo panza teke des ordres pour vraiment te panza teke à des ordres hein. Je dis encore bonjour à toi balobi divine kafira la maman de Manuela. Bonjour na bino nyonso. Basé belé ba fanara. Président to mukapeto yeba ndeko fayu na ndeko muzito.
nini ezosiba te po mbutu tokomona oyo kuna lobi apesanga na mbongo na nga oyo kuna lobi nakosala recharge nakosala remise reprise na ye te po kuna makambo ekosiba te oyo kuna lobi nga mpe nakozongisa te nakangi 4 millions wana ezalaki yanga eza ndenge nini président nayebisaka bacongolais même bandeko nga nakambaka na parlement debout victoire nayebisaka bango non stocké omoni mboka na biso eloko oyo ebomi mboka oyo eza bacongolais balingaka information te congolais alingaka azala informé te Fayulu c'est un traître ya lelo te soki lelo Kinshasa eza na bosoto oyo toza nango oyo lelo na kati ya Kinshasa c'est Fayulu bolobaki nalobi lukuta nazongisa bino na mwa moke nsima élection ya bagouverneur ezala na mboka oyo mwana mboka Ada Bombole na Kimbuta ancien gouverneur ya ville ya Kinshasa mais avant Kimbuta akoma gouverneur etikalaki na voix moko ebanda kopartage bango ye na Kimbuta Ada Bombole na Kimbuta Fayulu andima $40,000 ya André Kimbuta pona Kimbuta leka Kimbuta tikeli biso bafulu awa partout na Kinshasa atiki Kinshasa solo Kinshasa mabulu lelo Tshisekedi asali banzele bele na Kinshasa oyo bango basalaka te Tshisekedi na mwa tamuke asali makambo bele oyo bango basalaki te lelo Tshisekedi azozongisa Kinshasa oyo bandobengaka la King Label azozongisa yango na nzela esuki wana te kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba lobi mutu moko te akoka kokota na parlement Fayulu ake parlement alobi boy politique ya chaise vide Fayulu akotaki toke na Genève boyokani na muninga ke yo bovote nganga na bovote yo Fayulu avote Matungulu Fayulu musala na ye eza koyiba soko éviter dynamique de l'opposition Moutou Asalamu c'est Vital Kamerhe Fayulu lokola zalaka muyibi ayiba parti wale koma na compte na ye ake ye alobaki ke yaza président masali 5 mois na États-Unis akangami kuna kokanga malaya kokende kotanga confinement de kutaki kuna po alaka ki bien bien ke kotanga lera ke kotanga kuna pe confirmer kangi eza te kakimaki mama tikala loba na yo ngala utiko loba ya loba mkonzambo est-ce que mkonzambo ka confirmer ko kiko kanga ye tout le monde a reçu final na ndaku wana waya zalaka walo bakaya ye Faden House achaka drapeau comme président na éviter soka za président de nuit toza président ya yani oye Fayulu azali Fayulu aliaki mbongo ya Kabila pona koluka kokoi Tshisekedi bapesi 4 millions na solo babie 4 millions Fayulu allié bazalaki na ndeko na ye Muzitu bazongi na Kinshasa bayeba meka pla esimbite mais asikota bakabola misolo mais mama tikala loba na yo ekomi bakabola misolo yazozo azopesa ndeko na ye 20% ya mbongo wana mais falaki remise et reprise ya lamuka esalama parce que mutu esengeli akoma siko mokonzi ya lamuka eza Fayulu Adolphe Muzitu atali kaka alobi ke waza angwalima muyibi ya kala ye wana na 4 millions azopesaka 20% ye kaka mutu abotolaka bato baparti akoya kozala muka ye koma propriété privée na ye bien privé na ye donc avant topesa yo pouvoir ya lamuka yaka na mbongo tia na mesa tokabola katikati Mike Mkebai ye wana alobi yango na télévision bapesaka Mike Mkebai batindelaka epa Muzitu Adolphe Muzitu $1000 Mike na prison mais nini oyo esalamaki Fayulu azwina $700 atindi bake kotikela Mike Mkebai mpona kolandela makambo epa bavoka esuki wana te mbongo ekoki te nde mwasi ya Mike honorable Mike Mkebai aye kokende lisusu epa Martin Fayulu babakisi $200 750 plus 200 $950 $50 Fayulu alia donc tala na niveau $1000
yo bapesi mutu aza na pasi yo ozoyiba $50. Sikoyo Grand Congo oyo Grand Congo fayula kokoka kogere yango mama eza pema komema charge ya Congo eza pema mais tozoyoka oyebi Tshisekedi asali discours na Nations Unies mardi mais Joseph Kabila atikala kosala discours na nation pendant reine na 18 ans na Nations Unies atikala kosala ata mokolo moko te na katikati ya semaine tunanga mpona nini vendredi na samedi na États-Unis bazalaka semaine anglaise donc à part soki bapesa discours vendredi to samedi yeba ke bazo considérer yo te donc oze eloko te discours na yo wana okozala kaka na bainvité na yo mais bacorps diplomatique nyonso o banani bakokota te soko moni Tshisekedi asali discours mardi po bato bazoyeba te asalaki mardi parce que il est considéré bazo considérer Congo pe bamoni ke azogere malamu jusque là aza sans défaut yango mona asali discours mardi oyo ezalaki ndeko nalingi nayebisa na bandeko bazolanda nga ezala na poto ezala na Congo partout dans le monde que notre président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza mieux côté mais tozomona azomata kaka donc na bamakambo oyo bafayulu bango moko ndenge basalaki ndenge babandaki ndenge bakosilisa eza système mbwa sumbwa. Désolé, ok, merci encore une fois. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis encore merci Nabino Sobazara, toujours Kawana Ponogolanda, émission Nabino les News de Just Président. Dans ma union sont aussi du Koloba. Bana monde entier, ba diaspora, na banaki, ba koko retenir nini ba retenir dans ma union sont au lobia. Na kosenga na bandeko. Oh nyonso bazolanda ngai. Ngai mbeko na bino Edi Kanku. Oyo bozolanda ngai Congolais tozala ini Congo eza ba Congolais Muluba Muswahili Mukongo Mundundu tout le monde toza moko Zameda pesa biso mabele oyo eza mabele ya ba Congolais mutu nyonso akoya na discours ya bokabali na mboka oyo tochaye maboko peto kotika teke aleka toza na ta ya kotonga Congo topesa mukonza mboka maboko bino bandeko bozolanda biso na libanda bocha mukonza mboka maboko totika bamakambu ya divergence politique oyo azu pouvoir aza mwana mboka tozala biso nyonso na likanisi moko ya toyeba nani aza nani na mboka oyo biso nyonso tosoutenir yango ba oyo nyonso balingi yango te bo comprendre ke baza bapaya bapie mboka oyo bayibi mboka oyo bozu ya Congo yango etongi Rwanda bozu ya Congo yango ezolesa bango bozu ya Congo yango mutu etongeli bato mususu bamboka bamafia nyonso ya kala oyo babandaki kopie oyo babandaki kosa bakotikala kolinga Tshisekedi te bakokombattre ye mais soki peuple congolais toza ini bakokoka te bakochola mer rouge ekomela bango kaka ndenge Moïse alobaki na Israël omoni mapinga oyo bozomona oyo na Farao bokotikala komona bango lisusu te yango nazoyebisa mpe bandeko bato nyonso bapia Congo bayiba Congo oyo tozomona lelo tokotikala lisusu komona bango te soki tosimbi chef de l'État totie maboko ensemble Congo ekokende liboso slogan moko totikali nango awa pas de recensement élection ezate donc avant élection ezala recensement d'abord toyeba bato nyonso ya mabe bayaki na mboka oyo napesi bandeko nyonso oyo bayebi ngai oyo balandaka ngai na baémission napesi bino mbote ebele mpe oyo akoki kozala na posa ya kokontakte biso mais pour la information tozopesa bino numéro na biso oyo bokoki koatteindre biso eza plus 243 89 32 44 181 plus 243 89 32 44 181 donc ceux qui bobengi bokozwa président ya parlement debout victoire kombo na ye ndeko Edi Kanku
napesi bino nyonso mbote nzambe azala na bino abatela bino pe nzambe abatela Congo. Ok, merci Eddie Kampou, président du Parlement de Rouge. Je dis encore merci à